basoigner na bango esili nango esili kokona zo komana ngo lisiki ko akisi ngo tsemona siko po nini ka okolinga otenir baninga rigueur te ko obimisa bango lokwa batumande kama to banga lolendo futa te mutu aza likolo ya mibeko aza te wana conseil na opesa lokwa ndeko mutu aza likolo ya mibeko aza te mikitisa mibeko nde ekangi yo mpo na ngai bato bokangi penye lokwa akangami okende bino moko bosala te botala siko eloko nini ekimisaki pasteur zala na respect ya yo moko oza mpe na respect ya bawa vraiment Marie Misambo akufa kala 4 ans so na oyeba 4 ans lelo ka yo ovanda na onde osaba base no internet wa ko lobake Marie Misambo abota na Sonika Fuda mwana ngo soki mwana ni kombo lobi nini Daniel ah papa po nini boye papa na ngai o mukolo makasi mukolo makasi pena misisa na elongi na makolo mais so sala makambo ba mikolo basala ate zo kamusanga makasi oza mukolo fo saela age na yo saela age no nanu yaki mukolo saela nanu réputation na yo nanu muke mosala nzambe oza ko bebisa réputation no bakanga yo okota na prison ngo pe nini prison ya basoda bakanga lokwa soda okoza soda te okota prison awa est-ce que osali malamu bi osali mabe pour le bâtiment ntango osali mabe fo mikita mama tika lolendo longo lolendo ya baluba omosi olongo lolendo ya baluba omikitisi mosusu mongo bokoma na nivo wana te loko ozwaki lolendo chiminene biso tobenga ngo te chiminene abuya abushi te mabe yango omoni ekomesi yo ntina nivo oyo mikitisa senga pardon osali mabe esalamaka bongo tobanga ini wana corona mais so ozali na corona ongo tioka na quarantaine mpona ki escroquerie olongo na ki escroquerie oye lisusu na biloba loba papa mosali ya nzambe soki oza mosali ya nzambe so oza nani pardon tika komba Marie Misambo biso tobi boyo oyebi ke Marie Misambo abotaka mwana moko na Sonika Futa pourquoi yo oyaki nini na matanga ya Marie Misambo ifalo ya neto batuna boyo oyebi secret po secret ya mutu ata tamboli ata bombi yango me na liwane nde ebimaka balakisa tomona papa mosusu omona abota partout mukolo nde akufa nde bomoni bana retrouver ya bana auti boye me yo oyebaki pourquoi oyaki na mwana ngo toyekolakisa ke o mwana Marie Misambo Sisi Makenda TV. Sur votre chaîne YouTube officielle, c'est la chaîne de la vôtre qui va vous diffuser les informations en temps réel. Vous aurez les informations concernant les sports, la politique, la musique ainsi que les socio-culturels. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne officielle. Abonnez-vous. À ne pas manquer, hein. Vous aurez les informations en temps réel. Bonjour, bonsoir fidèles amis téléspectateurs, nous surtout il y a Sisi Makenda télévision, babona biso surtout il y a Sisi Makenda télévision, babi c'est bien moi votre humble serviteur autrement dit Zuma Tumba babi le défendeur ya ba maman ya bakisanga susu phare de la presse papa Zuma ya kapambate biso to ya kaboye seke makambo za kozika babi lelo eza vraiment simba babi lelo tona ba sujet belete babi lelo tozaka na affaire ya bokangami ya ndeko na biso Peniel kukami ya ex mwasi ya papa na biso Mai Kalamba ya mama Peniel bakangi ye ndenge toyokeli balobi ke oui bakangi mama na biso Peniel pourquoi babi ebongaki akende ko sala soki nini test soki ya covid ebongaki akende ko se présenter ye a se présenter te atindi mutu musu na place na itango mutu ngo akomi a présenter kombo na ye tant babet bayobeta ce qu'on a Facebook bayolandela babi ke oui
muto yo ayaki ko se présenter za maman Peniel te ba bengi vo maman Peniel tango aye bakangi ye mais maman azotika te munoko Peniel akotia toujours munoko Peniel akotiaka munoko alors tout ça na pays de droit pays na biso comme na pays ya mibeko soko okoyi na mbeba yeba ke ba oniata yo na minute maman na biso Peniel bakangi ye to la sabino pe vidéo ndenga bana kotia mo ba makelele au sala direct au sala ba makelele mais lokola mibeko la loi est dire c'est la loi to ça nini de respecter Karamibeko. Personne n'est au-dessus de la loi. Même le président de la République, le garant de la nation, le président Félix Tshilombo Tshisekedi que je salue, Motema Batama Adeni, yé pas ça quand on a sé Mibeko, Moutazo respect, Moutaza Likola Mibeko. À cette minute, Peniel Bakangi. Tokolobani n'est sa première sujet, ce deuxième sujet tout ça là. Enfin il y a pasteur Denis les pasteur Wario. Denis les abimi sous dossier mususu ya Marie Misambo atika mwana mususu. Ah, mwana ngwasa mwana nani? Mwana yango papa na ye nani pasteur Sony Kafuta Rockman Kishasa peli moto pasteur Wario Denis makambo ko sala ningisi su Zaire aningisi su Kishasa eza décision so to solo kaka ya tika na pesa mboti na ba ono so tout balinga rabiso ba bonne so tout ya Sissi Makende télévision là directement na moni mwasi ya pembe omoni mwasi okumisi nzambe drapeau mboka babiso omoni drapeau RDC so pipa na kati ya Paris wana directement moni Sissi Makende moni mwasi okumisi nzambe là où ça pose la confiance du chef Wumela na ngwende na yo maman on est toujours ensemble hein musale ko sama kaka ndio lobaki musale ko sama tika na pesa mbote à mon vieux Jado Mundele mwana poto atanga nzoto boya mbindo na peso mbote pour zalirete katende la patoche maman na keke maman na keyana lumière à États-Unis na peso mbote na moni lirete katende na moni pembe na grand sœur na ye Mireille katende na moni pembe na ye grand frère na ye Gervais katende famille katende mo je vous salue hein na peso mbote passe na za toujours kaka na motema boza toujours kaka na peso mbote na nga Jérémy Bonda Anisha Bonda le jumeau de Ndende na kati ya Belgique Pentagone hein? Ma petite sœur Marceline na peso pembote na kati ya Paris wana bon message de komone mikolo mingi yende le laza invité mo konelo mbote mama Diana te mama likabuni li papa na ngai mama Diamana vraiment bonne santé ça bien bino mo bozo mona kaka nzamba so batela so bomba donc voilà vraiment lelo to yambio juste quand na dossier na biso to moni to banano avant non to na dossier maman na biso Peniel to banano na dossier ya pasteur Denis Les to moni pasteur Denis Les pasteur Wario hein pasteur Wario a koningisa toujours Zaira lobby notre sœur Marie Misambu atikaki susu mwana mususu ya mobali mwana yango kombo na ye David osoka donc batu bayebi na makambo yango kombo mwana ngo oyo Marie Misambo atikaki a part oyo ya mwasi eza David mwana ngo botaki na nani chose grave oyo na moni de nesa komo sana batu mwana ngo botaki na nani na passé Sony Kafuta manque ya respect manque ya ko respecter réaction na wiko sani na nini na makambo kanda mbo pinga kanda makasi comment na ba pasteur ba komo zanga na valeur na bango ya basale ya nzambi OK do ba komi na ba pasteur baiser do ba komi bata base vraiment ba oluko ba base na internet alingi batu ba cheka batu ba yeba ye batu ba sale sondeni ya papa ndeko na nga mobali frère na ngai soko sangi musala osala zonga mboka na bino basakata kendo ko bandela lisusu mususu nzamba ko kelo ma bien mokeli yango mokili ou bien bakoko na bino kuna bakolo ba makamo boye et sali opé ezongisa mutu non normal excusez ngai avec tout le respect que je vous dois le quoi pasteur zano na respect ya yo moko oza pe na respect ya bawa vraiment Marie Misambo akufa kala 4 ans so na oyeba 4 ans lelo ka yo vanda na onde osaba base no internet wa ko lobake Marie Misambo bota na Sony Kafuta mwana ngo soki mwana ni kombo lobi nini Daniel ah papa po nini boye papa na ngai o mukolo makasi pena misisa na elongi na makolo mais so sala makambo ba mikolo basala ate zo kamusanga makasi oza mukolo fo sala age na yo sala age no nanu ya ki mukolo sala nanu
réputation na yo nanu moke mosala nzambe otali kobebisa réputation no bakanga yo awa okota na prison ngo mpe nini prison ya basoda bakanga lokwa soda okoza soda te okota prison awa mpona ki escroquerie olongolaki escroquerie oye lisusu na bilobaloba papa mosala ya nzambe soki oza mosala ya nzambe so oza nani pardon tika komba Marie Misambo biso to bibo yo yebi ke Marie Misambo abotaka mwana moko na Soni Kafuta pourquoi yo yakine na matanga Marie Misambo il faut ya neto batuna bo yo yebi secret po secret ya mutu ata tambola ata bombi yango mena liwana nde bimaka balakisa to mona papa mususu mona abota partout mukolo nde akufa nde bomoni bana retrouver ya bana wa uti boy mais yo yebaki pourquoi oyaki na mwana ngoto yekolakisa ke oh mwana Marie Misambo oso mona déjà mutu abota mwana na ye abomba basango kutu baobota basango bo excuse ngai bamaser bazobota ngai bamaser ebele babota na yebi basango ebele babota babomba bana to so mwana pasa otikela mwana mbongo miliki mbongo olia siko Marie Misambo aza responsable akoboya sai na mwana mwasi aboti mwana mobali akobomba mwana na ye wana ya mobali mpona nini na ntango asi abota deja mwana mwasi Riti Misambo oyo naopesa mbote mpona nini eloko nini ozoseme na mutu ya mwana na ye ya mwasi atikali pasteur en plein mariage Riti autobala kaka Riti autosa mariage neka mikolo yo papa mpona nini mitosa makasi oza musala nzambe en tout cas vraiment avec tout le respect quand nous sommes en personne quoi musala nzambe vraiment pardon basala nzambe bomibanga bomitia na place na bino po biso pe bandimi na bino totosa bino papa pardon parce que denile soyeba yo osala ba action ebele na kala banzondo eya basoki nini ni okoko eya ekotiela bambongo oyebana na Kinshasa olokwa likambo oyebana koleka bapaster ebele siko bezango yo lokola internet ya nini mpe randongo bapaster bino bokoma nango mpe eza ya nini kimuninga so alobi boyo po lobi nga mpe nazonga droit de réponse te kitoko te bobebisa mosala nzambe aosepela na bino te bopesa nzambe kanda nzambe azosepela na bino te fama nga mpe nazomona yango tokomi na temps de la fin donc nzambe azobimisa baoyo edo nde boza na kiyungulu nzambe azoyungola wana malamu ezotikala mabende ezotikala nde toyungola bafufu ngenze ezotikala kiyungulu nani poussière oyo bato oyo ekopesa mutu sante ezotikala donc sikoyo na comprendre yango sikoyo bino bapaster so wario baobenga yo ozotikala na kiyungulu papa mama tina toyebi oyo toza mwasi po baseri mo bakomparaka wana mame mile mokoka te mamemi ikutino parce que makambo mamemi asala yo tikala osala ngo te na mokili ti mokili baobandela ngo osala ngo te mamemi aza mwasi ye moko nani en tout cas respect na pasteur Coutinho Fernando na makambo nyonso elekele pasteur Coutinho aleka te na internet na ya mabe na malamu aleka te po aloba biloba mais sikonga nazokamwa balabi mwasi azala soutien mobali mama tina mobali nakomi na problème ya mutu excuse ngai olobi oyoki yango mobali nakomi na problème ya mutu en tout cas soki okangi ye na bachaîne te na moni explosion esalama mobali aza bombe retardé mobali akomi bombe retardé so batie na kati ya bato akoki koexplose en tout cas pardon kanga ye ezosala soni mosala nzambe oyo bato bayeba kosala mpe bamiracle msuki bato babika na nzela na yo nayebi te yango na comprendre soki kobika eutaka na kondima mutu andimi na ye ata yo osala babiloko na yo me mutu so andimi kake nazobika azwino lobiko kosalaki lobiko oyo ndopesango bango me bato nyonso bazongi loko ezalaki kondima yango bandimelaki nzambe oyo akela yo na bango peut-être yango osala bango bavivre baresiste ti yango soki ezalaki ke yo nde mutu lobiko wana eza créé par yo moko me bato wana nazo biso na minute oyo nzambe alinga yo kisoso na ngai emilie yo alinga azongisa bango me nzambe lokola aza nzambe toza na ta ya grâce nzambe azosala grâce na nakoki mikosa oza mokolo makasi oza mokolo makasi lingola mokie oza nango baseri 6 mitosa makasi soko yokaka conseil mitosa mama buka mabolongo mama tina sambela mpona mobali nako na problème sérieux kokata teke eza bese mobali notoluka babese na internet te télévision oyo ematisaka biso ekitaka biso mama télévision oyo soka bato bakomi kobaye yo seke foko
pardon vraiment conseiller mobile na yo so pela mobile na yo ayokaka yo mwasi conseiller bêtise eleki mingi na internet to arrêter zoba tofinisa nzambe nzambe tokotia na place totia na place na ye aza dieu jacou alingaka kuzoba te nzambe wana totia na place ye vraiment pardon tika komba Marie Misambo tika famille ya Marie Misambo evanda kimia tika kolamusa biloko mosusu oyo ekoya kopesa bato mpasi ekotia trouble na kati ya libota ya bato papa e mosala nzambe azalaka mpona kopesa kimia lokola ozopesa kimia te sake oza mosali ya nzambe te. Merci beaucoup, vraiment ça fait très mal. Mais trop le ballon passé de nez, tu veux passer de nez, ça va poser à nini. C'est comme la voix au lobby. Comme la voix pour ça comme la voix à mutu te, après ça m'a pas de ça. Le roi comme la voix à mutu là ça m'a pas de ça. À mon ameka ba numéro nenyo so ba sakata. Na ba nzondo na ba nini, ameki à mon ici pas comme la fin d'émission, fin de carrière. Habitude de boire à l'internet au canal. Mais tout le monde y est assimilé par musicien, assimilé par Ferré Mabé. Oh, quand tu vois les identités na ye, les identités na ye. Azane muta mokili. Alati identité parce que nzamba bi nyonso ya kuku e ko bima na poasa. Yango bibi se on na poasa, ata muta ba musicien. E ko bitangu nzamba zo bimisa makamu nyonso e batama ya molili na poasa. Nzambe penza aza nzambe vraiment ya vérité. Ba vérité va venir ko bima vraiment. Ah merci na tata nzambe yo akelanga diamant. Akelanga nyonso na kati ya mokili. Pas que ça que ma belle se batama de gauche à droite. Et puis ma vraiment le bande de konanga Charlotte Kabasele na Londres. Abi penza batu mabe fonza ba exposer bango pardon. Ndenge mo bena nana kabanga alobi pe abi na Paris alobi batu mabe fonza ba exposer bango bino. Boko za exposer ko komi déjà pepe. Namba ko exposer bino moko sima muninga. Parce que ni peut-être dans l'histoire ba pasteur muki ya boni bisangai to sana mo so question mo muki awawa Michel Bakenda ndeko na biso Michel Bakenda publier mutakala sa vidéo asimba micro mais to moni basilimisa ke bafandisa ki mais Michel Bakenda azongi sous vidéo balibisa ke prendre po yemo ko asenga ki pardon alobi eloko asala ki ayebi yango te bango ba osala biso ba jet eza bakwa ndeko nango na otu komona kisengi mosusu ya mobale zoba mobale wana nani Herman Kasso donc osala eloko na conscience na yo moko olingo distrait public poani eloko osali na conscience na yo moko boza nde bozala mwa bakolo bamasturbation makasi koso ofandi bozala mwasi te osimba nini okoko osala bamasturbation na yo eloko bible epekisa me yo oyebi liloba nzambe ntango ozosala yango wandoki oza epuis ozoleka odistrait public olobake boyokelanga mango na kosala libo mozimu ko nzambe abenganga nzambe ango olinga bengo combien de fois nzambe abengao Michel Bakenda ko distrait public te tika distraction wana eza distraction so omoni kichase supporte yo te na succès ozokokango te songa mbushimai azonga mbushimai epuis bato nyonso mitakalise na bino ozomona bootaka mbushimai olingo fixa chef de l'état boota mbushimai bozonga mboka so kichase yeli bino ndongo bozonga mboka Herman évité et puis mutakala mbalakisaka bato peza mutakala salite bongo yaya mutakala salite lokwa mucho wani salite bongo bocha bachoko nelongi boso mutu amoni olati elamba amoni lokwa mobali na kati ya nzoto nzoka na kati kuna eloko eza te eloko eyi te yaya olakisa bato eloko ezalaka te na kati na yo ozolata panza babibasi mibali nyonso bakambo na beye balata bashiko olata shiko bamoninga na biso mwasi eloko eza te epui na nsima na yo bisofunga monene boliboko nange kokota tomona ngo bakokota ota twa moto mpenza efungwami ozomona bofulufulu ezobimo na nsima donc kuna pena bakokota gikozi biso tonomela ta biso tokolaka tonomela bagikozi kopa gikozi oyo bakobako yango pene ekoti nyonso kei so balandi yango te ekokesala makambo mosusu kuna donc kopa kutu amukie kutu nandimi kutu epo akota yango 4-5 yaya wani mosamusa chef de l'état ekolo na bino yango wana ekolo yango afinga biso baluba nga mpe naza moluba yango afinga biso baluba wani boona salite boboya nango na Congo boye bosaka na Congo boye bino boya bato okanga yo Herman Kassongo yo mpenanga na oloba na osenga na chef de l'état loko baki mitakala bato emona na lisu te motakala loko emona lisusu deuxième fois en tout cas so oyeka na aéroport wana so mibeko ezali
na aéroport kaka bazwa mbala moko place oyo mpe meza na prison mpana na okuna na prison eteya yo mpona makambo ya rééducation eteya yo nanu kuna pozwa mayele mpona moni ndako ya nganga oyo bokobokotakota bozomélange bakisi oyo kosala bino kwa trouble bokomi bapetard libombe ekoti na kati ya mutu na bino banganga na bakosi bino etika nde botambola mutakala epi ozofunda biso miso yo herman keba evite ofina biso ongo yamfute biso miso wana ofina biso ongo yamfute biso ote biso bondenge note biso wana onote biso botosani obike botamaka monga mona saka na conscience nanga moko evite herman evite yo adouble sim yo za mari bongola kasi mama bongola yo liboso kutu eloko eza te yo toza no bien tosala la nono babia mutu oza na makolomi bale tokoloba mpo bato bamoni bo metango notambola etamboli moko zala na lokolo moko tikala no na nsima na mari bongola to liboso a eloko eza te na basi yango na basi yango ya mindele so na basi ozala bango bapartout bango nyonso bamona bango babape ya bapetasi mito esalaka te na kati omo moke toyebela eloko eza nango toloko distrait biso sur pasteur Denis toyebela sute sur pasteur Denis parce que komona makambo oyo ndeko na biso frère Denis lesa osala est-ce bapasteur nyonso tu pasteur mokuna bapasteur bakofandisa nanu te babafanda nanu yokanga biso nga na banda naza mwana ya sango malamu ya kala tokanda kokutana banini na biso basango malamu baseri wana bacampagne ezosalama ya bakisiamina ya banani ebelebele tomona baimpolitesse ya paster ezelile esasala ana paster mwa banda impolitesse kala depuis abanda abangaka bato te jamais bakofandisa ye jamais bakofandisa bape toke paster ezelilesi nde ozangana ivando oyo avanda te mpo ayoka bango ta tosa te otanga zotosa yala bango ti akusi na se mabele charles lesi atikala kobanga ye te mama kosilesi abangaka ye te oyo kozwa na ndeko na bango mobali mosusu komona ezala naye nani roger lesi atosaka bango te motango mwana na kati ya ndako na bango deja bunga nzela yebisaka siko na libandelo nyonso asa eloo te toye aza deraye abunga nzela mpo ozongise na rai fimbu omoni kuna na ndolo babeta ye bie te biloko oyo mosusu oleka na internet bakolekisa yango te otali mpena mosala ya nzambe mboka na biso kongo bakonzi na biso ya mboka biso balobobino bato boza na mibeko bomekanga okokota na internet botalaka bokozolaka maloba ya bato moni biso bo neto na internet ezala lisu te fimbu mpenza makasi oyo kabila lepere ayaki nango fimbu yango mpe bapena sali buni moto bandanga abimisa gasi babimisi makila alapi mbala moko mama esikoyo lokola eza lisu te na mama wa grâce papa na biso félix sekedi antoine apesi biso grâce api toza na démocratie nyonso akosani aloko bato babungi nzela ipaesiko bato mosusu po ozongisa bango na nzela démocratie oyo sikoyo eyeli na ndenge ya mabe bato bazoyoka te matoi na bango eleki motu bakomi balapin. Merci beaucoup, nous continuons. Tokomi vraiment kochite na émission na biso nana kosengaka na bandeko na ngai nyonso tu oyo balobi awawa bo prendre conscience parce que tokomi na temps de la fin oyo nyonso boosala oyo efutama likolo te efutama kaka na se nzambe alola ye nde aofuta bino parce que bozozokisa mitema ya bato bozozokisa vraiment mitema ya bato ekomi ezosenye tozoyeba te tokokende wapi bandeko na ngai pasteur Denis Lesi okotika te bandeko na ngai bino mpe bokosala bavideo nzambe alola mwana bino mpo bozofaire souffrir vraiment bana na bino nga na bakango internet fait des mots éternellement oyo nyonso bokosala oyo etikala kaka un jour bana na bino bakozala limité toke na deuxième session na biso oyo tozosisa nango mama na ngai tobena affaire Peniel ndeko na biso mwasi Peniel tomonaki awawa simba bendaka nga bakangi babendi ye kuna na mai kalambai ti paster mai kalambai bake wi bakabona basimba bakaboni euti opera susu moto awawa apo bayi kobongisa babomi moto tovandi kambo tomoni directement ndenge tozoka histoire nde tozoyoka ke wi ndeko na biso Peniel c'était prévu akende kokende kosala avant ezaki vente en ligne bakaleso na ye bato bamonaki nani donc vente en ligne nde oyo ekokoma continue ouais vente en ligne na ye tomoni ke wi vente en ligne ekoti papa toyomona ndeko na biso tosutuki boye
na kati ya ebongaki soki nde toyoki ebonga bakende kovaccine ye ole akende kose présenter à se présenter atindiki motu mosusu mpo akende koreprésente ye na place na ye toyebi te mama kimaki azalaki na penie na kimaki azalaki na corona ou bien ezalaki na problème mosusu directement ntango ndeko apesi identité omoni bamoni ke identité oyo na moto toomona eza même identité te babeti na Facebook elongi ya mokolo nini mitan bainterpele ye moko bayebaka ngi ndeko munoko ndeko na biso azotia ondima te na kotikala boye te tolanda nano video toyoka makambo ndeko bandaki koloba parce que somme toza na un pays de trois ozana okoyi na mbeba il faut police esa mosala nango loko moto aza kodécide la loi aza te tolanda video ya Peniel et on revient tout juste après play. Vous n'avez pas non plus le droit de me prendre mon téléphone. Non, je ne t'ai pas pris. Je ne t'ai pas pris. Fix n'a pas de problème avec le... Ok, il n'y a pas de problème. Libérez-moi. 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 Alors tu me laisses tranquille. Alors tu me laisses tranquille. Je coupe pas mon live. Je coupe pas mon live. Je coupe pas mon live. Vous entêtez. Je m'entête, oui. Je coupe pas mon live. Il faut prendre ce téléphone. Je coupe pas mon live. Et vous n'allez pas me ravir mon téléphone. Non, non, vous ne me touchez pas. Vous ne touchez pas non plus mon téléphone. Vous n'êtes pas l'OPJ. Vous n'êtes pas non plus la police. Vous ne prenez pas mon téléphone. Comme ça, partout vous pouvez être. Non, même aux États-Unis, je peux filmer comme ça. Je l'ai déjà fait. Je m'en fous. Tu t'en fous? Je m'en fous. Oui, je m'en fous. Tu t'en fous? Je m'en fous. Oui, je m'en fous. Il n'y a pas de problème. Oui. Parce que vous devez m'expliquer pourquoi j'ai été détenue. Pourquoi j'ai été détenue et pourquoi je suis ici. Ok. Il n'y a pas de problème. Alors ne me parle pas. Personne ne t'a vu. Personne ne t'a vu. Tu n'es pas entré dans mon live. Quand je soulevais mon téléphone, non, je n'ai rien dit. Je n'ai pas besoin de te montrer quoi que ce soit dans mon téléphone. Et c'est un live, c'est pas une vidéo. Je m'en fous. Arrête de me parler. Arrête de me parler. Arrête de me parler. Ou bien vous me libérez. Ou bien vous me libérez. Sors. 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 Pourquoi on m'a détenu? Pourquoi vous m'avez détenu? Merci beaucoup, hein. J'espère que oui, Bouti Kolanda vidéo wana bomoni nyonso te libami wana. Mama réaction na yiko za nini pour ndeko? Là, je pense que so bato aksa kusoma so ba oyo na mona nzela te. Mais ya ninga ndimisa bato loko asala eza mabe ya ndimisa bato kwa vérité. Eza malamu te. Komoni mibeko tikala ka mibeko. Mokili ozo na sa mibeko. Yo so limoko mali ikola mibeko siko komi nzambe. Bonza mele mutapesa biso. Donc so yo to mibeko asete siko komi nzambe kipesa nzambe. Je m'en fous ya nini? Je m'en fous ngolo kwa bosi oyeba ngo. Epeno ba français qui parle en ngote. Et comme on mutu suka je m'en fous. Attends ça il m'a fait je m'en fous. Tant que je m'en fous wana. Kala pesina. Ya passer la so retourner ba sala. Otala makambo yo sali. Est-ce que ça dit malamu ou bien ça dit ma pour le je m'en fous. Tant que ça dit ma pour mi kita mama tika lolendo le roi lolendo ba luba. On va sur le roi lolendo ba luba mi kita c'est musu ngo ko ma ni ngo wana te. Le roi soit qui lolendo chiminene biso to benga o che chiminene abuya abushi te mabe. Yango mone comme si otina niveau. Mi kita ça c'est ma pardon ça ni ma be. Et ça la mabongo to banga ini wana corona. Mais si vous avez la corona, vous avez la quarantaine. Parce que vous avez la bango et si nango. Et si le corona sont comme nango, le site quoi qui c'est mon c'est pas pour un niniga encore ni ba tenir ma ninga rigueur. Té ko obimisa bango le ba batumande. Kama to banga lo lendo futa raté. Vous doit aller corona mi be kwa zate, on a conseil na opeso le kwa ndevu. Vous doit aller corona mi be kwa zate mi kiti ça. Ibe ko ne kangio. On a ngai bato ko kangi penye. Le kwa akangami, ko kene bino mo ko salete. Bota ce que l'on est kimisaki. Alors dans mon hôtel le kimisaki on se peut punir na makambo ya sai. Ko anza mbete.
po bagénéral bakangama baprésident de la république baokanga azalaki na ye ntango bando ofanda ye moko azalaki bien eza conseil nene question mo na yo na yo nono abando ofanda na ye mo azusa badélire na ye moko azalaki bien mais ntango akangami kaka na denile si kasi amfutuma yango tooloba amfutuma loyenge na biso ozotambola kolinga tolanda elenge ya bato kolandaka mopepe te ezalaka yo oloba paster john opese mbote paster john alobi ezalaka yo moto akolinga olokwa yo aza te milingaka yo moko ezalaka yo osalela mpo na yo soki olinga osalela mutu wana siko bakangi yo oyoki alobelo te akolobela nde yo topo yebi ke niveau wana ekomeli ya okokango te ekomi na niveau mo supérieur akoka te alors mikitisa senga pardon mpo ndeko ndima basala oteste esili nango batika esili nango koluka bese te mpo soki bese esa elo te. Merci beaucoup, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission analyse monsieur représenté par votre humble serviteur autrement dit Zouma Tumba le défendeur de maman émission analyse émission vraiment comme vraiment na suka maman na nyoso tout le dia conseil ni ko pesa sur des questions oyo ko pesa ko mbo oyo non na lobi azongela nzambe ya liboso na ko se de lesi azongela nzambe na bande ko na biso mibale ibutu na Herman ya bo continuer en tout cas pena bo continuer makasi bo sa ba film apono isa bino bien bona ndena na bino mena ndibi pete la film ngo pornographie ngo na biloko wana bozana ngo wana esimba te to bo continuer bo bo so ngapanga na bino bo isa numéro pesi biso simbi te bato basepe na ngo te po tomoni eloko tokosepela na ngo te kosela kopesa bino yango wana parce que lokwa bobangi bamama bino te bobangi batata na bino te lobiso mpe bowana ntina na biso te bo continue kosala peniel mikitisa mpenza ndenge divine bintu amikitisaka ndenge malika silwa mikitisaka mikitisa vraiment l'esprit abende papa José plutôt amikitisaka ne pas plutôt mais ça komikitisa bongo esalaka bien ndenge papa na biso José de la Croix donc amikitisaka na ye professeur ya philosophie na Marie José de la Croix Ndanda donc professeur ya philosophie écrivain donc na Lyon mikitisa vraiment soko mikitisi babe mikitisa nzambe atombola yo ekosala byo mona ke makambo nyonso kozala te po internet ezalaka na mpona oluka babese nayebi te ozoluka babese te osimbaka no kaka konfianza oza no mpe bien mikitisa na yo kaka oza no mpe mona poto ya ntongo ya lelo te lipesaka respect garde babonde na yo mpo respect ezala ekosala bien donc conseil ka na ngai napesi yango wana nazopesa mbote na nga na Thérèse Dembo ma mama chérie nazopesa mbote na neti mi ya mama na ngai naopesa mbote na Ange Milambo mama na Sublime naopesa mbote na Kadisa Malaraja naopesa mbote na Laetitia ya Ekutu na Brazzaville naopesa mbote na Doliko na Brazzaville Jacques Nitu na Brazzaville nazopesa mbote vraiment na Wendy Ndandu porte enveloppe pardon ya dollar donc voilà mbote mingi na bato nyonso balinganga bobolinganga te nga na loba bino fort apesa mbote na Beni Kapinga conseil za chipdam na kusida bobo trésor apesa mbote na Jili Titenge donc femme en nature apesa mbote na ba femme les missionnaires nyonso vraiment wana moni mama acoustique na moni mama Gelama na moni ba mama nyonso baza ba Rachel donc voilà ba nyonso bazona mbote donc femme nani ekende vraiment liboso vraiment nzambe alola asunga tiko ke liboso nazopesa félicitation na mwana nga grâce à Mishika Kinzorani donc la 50% opesi meselika benga opesa mbote na Eden Ngoya donc ma copine donc na 60% opesi nga esali nga bien donc bana na nga basali nga plaisir au mokili eloko osala te ta biso mo basi ntango ozokundana kofutela bana nini bana kokotangisa bango esenga mpe resite ya bien ya mbote mingi na macopine chéri ya donc mima balingi chinoaba mwasi ya pembe na Londres Yaris Lukombo mbote bamama ya Fepako nzambe malamu elela bino fort mbote na bosi nanga Eric Mbaya bombe descendre vraiment nzambe alola asala bolamu babikisa yo bato nyonso bolinganga to mpe bolinganga te nga diama nalela bino fort mbote mpe ebele na Zouma mbinga na émission numéro contact na ye eza plus 243 90 14 60 816 plus 243 90 14 60 816 wana vraiment numéro na WhatsApp ozwa mobimba yo toluka libako ofinga ngai benga na yo ngai na numéro napesi na ngai lokwanga mo napesi yo finga na onga ndenge olingi ngai linga ntango ozofinga ape ozofingala ezalaka mpe bongo mpe nanga mwasi mpe na ape mobali na yo te tofinga kaka donc mbote mingi na Claudien de Panama
dodie de panama donc kala kaka zela yo zela yo zela kaka wana bo tout le monde na esala bien bato bisi na bato. Merci beaucoup, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Merci d'avoir tout bolanda kibiso ba remarque na ba solution na bino et vous avez vraiment malamu so dans la besoin tout ça ba publicité na bino ba promotion bino na bino surtout tout ça on a pour na bino bientôt Fondation Lisungi vous êtes représenté par Ngai Zuma na maman Sissi Makenda. Fondation Lisungi en action babi toujours nous tala ba on fait na ba veuve yo pe mutu malamu yo pe mutu zana biloko na poto zana mambongo na yo vous avez besoin ocha main dans la pâte tozozela yo numéro bengo bobengaka ba numéro eza affiché wana omona mpe baimage nde tokende osala baaction na biso tika napesa mbote na omoni mwasi okomisi nzambe mwasi ya pembe drapeau ya mboka oyo ekopepa na kati ya Paris Sissi Makenda là où ça pose la confiance du chef momela na ngwene na yo nzambe alola pambola yo nzambe alola apambola libota moto bapambola bana nyonso tu famille mobile ezala béni au nom du Seigneur Jésus-Christ napesi mbote na ngai à mon vieux Jado Mundele mwana poto tanga zote boya mbindo napesi mbote pas ozali Jérémy Bonda Anisha Bonda de Jimé Dendende na kati ya Belgique napesi mbote direct katende la bato chez maman na keki maman na Kiana napesi mbote là directement na moni grand terre ali ya direct Mirai Katende napesi mbote napesi mbote na Gervais Katende famille Katende mba je salue napesi mbote ba frère ba oyo ya ngai bo ba ndaka papa zuma le défendeur ya ba maman émission na biso comment to komi na suka soki nzamba lola asuba sufi de vite to komona na mikolo oyo ezali koya bye bye. Sissi Makenda TV. Sur votre chaîne YouTube officielle, c'est la chaîne de la vôtre qui va vous diffuser les informations en temps réel. Vous aurez les informations concernant les sports, la politique, la musique ainsi que les socio-culturels. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne officielle. Abonnez-vous. À ne pas manquer, vous aurez les informations en temps réel.